Bandeko balandela bolingo ya Radio Congo Dieto tozali penza en direct lelo zali bongo le 26 novembre 2017 où ezali bongo mungongo ya mutana bino ki toko sunda o ya libino likambo ya ntwa disi ya leader na pokwa na lelo pour to balandi nyonso ya balandi santuka Congo za onso no to mango mvi ntwa disi enki kyo to bokelanga ku Congo dio ntwa disi nani ndio na ntwa disi kimambu zozo ntwa disi metivanga ntwa disi enki kyo to bokelanga vo ntwa disi Mtuadi sakenki mtuadi si era mtuadi sanga bantu mtuadi si musana yeku mtuadi sabatu ako mtuadi sabatu na nini ako laki sabatu nini ako laki sabatu lolenge nini anoko beta pa porte na bandaka batu nyosa so bisabango nini boko sala ou bia sala kango na molenge nini iyo lelo yo yango to yepoto solo la likambu wana mtuadi si nkikyo kitubokelanga vo Ntwa disi Congo muta zetu zao vo ntwa disi yandi tu ana za tuka Congo fetu landa ntwa disi tu inki mulumbu zozo mu 2017 kikyo ko tu bokelanga bo ntwa disi bara bantuka Congo kifeti landa mulumbu zozo da 2017 munodano muano 2017 ntwa disi líder dirigente guia. Quem é este o guia? Quem é este o líder? Como podemos fazer para seguir este líder? Quem é este o líder? Quais são as características de um líder? O que é que um líder faz? O que é que um líder deve fazer? Como ensina um líder? Como descobrir um líder? Como yangoza liba kesho mituna yonso ala zantuka Congo za onso no ntwa disi eto nkikyoko tubokelanga vo ntwa disi leader buki Congo inglês baovo leader mu falansa baovo ntwa disi mu falansa je ne sais même pas mon baptisé comme leader dirigeant. Peut-être, je pense que c'est ça les bons. Dirigeant. Qui a beaucoup dirigeant, moulaki enseignant. Il y a beaucoup de termes en ça. Mais, en tout cas, comme ntwa disi. Et pour la kobanda, émission na biso na mbala moko na sujet o to yena yango pena lelo. Et biso bantuka Congo to banaka toujours na lo yembo. Alors na ko senga na kati na studio batila biso penza lo yembo poete to kwa kobanda émission na biso na pokwa na lelo o to yibongo na titi na biso ali ntwa disi. Muta na biso na kati na studio muta na biso anzambi azali na biso na kati na studio tozali na muta na biso directeur du bureau politique de BDM oyo zali bongo la voix autorisée ya mfumu ne mwanda nsemi muta oyo muta zetu eno za onso no zeyovo nkumbwani mbuta sita nsoni zenu zole bokelamo Joseph ikobi diamu Joseph diodo to zeyo ko to tuka Congo nkumbu zetu seki Congo ngena mbuta sita nsoni zenu yani kumbwani mbuta sita nsoni zenu azali na biso awa pona kotuna ye mituna episo kazali na eloko akoloba na kati na émission mulumbu kiokyo na kati na studio peto moni tozali na ndeko na biso Kanda Pedro en tout cas muta na biso Kanda Pedro yenge kieno matondo mingi ndemo za kati na studio tozali pe lisusu na mbuta na biso Kinsala yenge kieno ne za kati na studio bimo zali komona ke zali tenor monene na kati na emgunduka pe na kati na bitumba ya bantuka Congo tuvutu la bana ba Congo mukiandu za nzitusu tozala ndeko na biso mususu pe azali wa malembe mompia o bomesana koyoka tango nyonso. Alors pona to banda émission na biso ndeko na kati na studio ya na biso nzinga yenge kieno mbuta na biso anzambi yenge kieno mono rain na ngai queen na ngai pe kuna na matumona maleko muntiza Vegas yenge kieno bika bakulu mola Congo balukusa kumuna mbuta nzambi tele bisolo yemo matondo Congo imuna Congo balani nyonso balani babolingo na kati na Radio Congo Dieto ndenge to sile koloba to bongo libino émission na biso ya lelo ntwa disi nkikyokyo tubokelanga vo ntwa disi ezali nani leader bayebaka ye lolenge nini biso na kati na bundu dia mayala tuyekoli
et puis nazali na mukanda moko na kosila kotanga première page titre nango ezali l'idéal de BDM première partie na komekotanga kaka page ya liboso page 1 na page 2 puis na continuer poto bananto yeba bundu dia mayala entwa disize to jandivo et to en tout cas Congo tous les kala et tous en sono ku bundu dia mayala pona nini biso nyonso toza na bundu dia mayala na bandi bundu l'union en langue Congo le mot bundu veut dire l'union. L'union, c'est ça le mot bundu veut dire. La fédération, c'est ça ce que le mot bundu veut dire. L'association, c'est ça ce que le mot bundu veut dire. Le parti, c'est ça ce que le mot bundu veut dire. La constellation, c'est ça ce que le mot bundu veut dire. L'assemblée, c'est ça ce que le mot bundu veut dire. Etc. etc. Bundu, bundu signifie union. L'union spirituelle avec le Seigneur à Congo est une union mystique Congo. Bundu dia Congo. Tandis que l'union pour des objectifs temporels est une union matérielle, une union politique qu'on appelle Bundu dia Mayala. Le Bundu dia Mayala en sigle BDM est le parti de la Renaissance africaine. Je répète, le Bundu dia Mayala en sigle BDM est le parti de la Renaissance africaine. Donc, dans un mot, comme tu as déjà défini à mon Bundu, ngai na koyeko lobake non, BDM ezali parti ou ezali ko sangisa ba africain. Son idéologie est puisée dans l'esprit communautaire africain. Sokozala yo africain te, alors y a peut-être ko puiser connaissance ya koyeba comment l'esprit communautaire africain fonctionne, mais cela ne vous regarde pas. Mais ceux qui ozali mwana na bele Afrika, ozana kati na bele ya Afrika, ozali muindo, alors ozali déjà na kati ya bundu dia mayala oyeba oyebate, olinga, olingate, parce que c'est l'union de l'Afrique. C'est ça ce que le mot bundu veut dire. Donc, mes frères et sœurs, je vous apprends aujourd'hui, c'est seulement une façon de dire que nayebi mamnazolo bate. Parce que, en réalité, vous êtes des bundu diamayala parce que vous êtes l'union de l'Afrique. Baneko na biso tozana kati na studio ndeko na biso kanda pedo mega omite micro tchamo mitch et puis tout continuer. La science, la conscience et la volonté politique, c'est ça l'idéal de Bundu dia Mayala. L'écriture est spécifique à chaque peuple. C'est son identité, c'est son identité. Tandis que la science appliquée ou la technologie est universelle. Donc, la même pour tout le peuple de la planète Terre. Il y a tout le monde, chinois, japonais, coréens, bazali évolué, bazali komata, bazali ko sala miloko, mais toujours en utilisant leur culture. Et le point principal de leur culture, c'est quoi? C'est leur langue. Car, mutazeto, fumueto, mtuadisieto, niveau, la culture, c'est l'âme d'un peuple, dont sa langue est le véhicule principal. On va voir ça en Chine, tout le monde y a en Corée, tout le monde y a en Russie, tout le monde y a en Allemagne, tout le monde y a partout dans les pays développés. Leur culture, leur langue, leur développement et leur façon de faire les choses. Et cela tout fait partie à bien de l'humanité, l'histoire de l'humanité, ou les richesses de la planète Terre. Car chaque culture, c'est une richesse dont les autres peuvent aussi en tirer profit. C'est pourquoi Bundu dia Mayala travaille pour pousser les négros africains, bien spécifié dans la page 2 dans l'idéal de Bundu dia Mayala. Premier point, de réhabiliter la sagesse négro-africaine. Deuxième point, d'acquérir la haute technologie moderne. Troisième point est de provoquer l'injonction entre cette haute technologie moderne et la sagesse négro-africaine. Voilà BDM, produisant ainsi une civilisation moderne, équilibrée et particulièrement adaptée à la mentalité négro-africaine. Voilà ce que Bundu dia Mayala veut dire pour toi, un Africain, parce que tu cherches la même chose. Parce que Ozana Katia Bundu dia Mayala. Donc, ceux qui ont incarné, idée,
ya ko sauver ma belé Afrique ya ko matisa ba valeur ya sagesse africaine liboso ozana kati ya bundu dia mayala mais le point la sagesse ya lelo ezali ntwadi si kintwadi si kioko akola biso mamoto ko sala nani ntwadi si et pourquoi faut avoir un ntwadi si un leader. Alors nous entrerons dans cette ère glorieuse de la renaissance africaine, de l'ère du Verseau. Cet livre a été écrit à Kinshasa le 22 mars 2009. Na point 5 pour clôturer l'Occident traverse une grave crise morale, tandis que l'Afrique traverse une grave crise matérielle. Le salut pour l'Afrique, c'est acquérir la haute technologie moderne et de provoquer sa jonction avec la sagesse négro-africaine, qui est l'aspect positif de la culture négro-africaine. Le salut pour l'Occident, c'est de puiser dans la tradition africaine certains cristaux de sagesse que l'Occident a perdu et les intégrer à sa civilisation décadente actuelle. Tout le monde a PD, tout le monde a zoophilie, tout le monde a tout ça est parti, il y a quelque sorte de loko oyo, longia comme on fume de monasen makanda la commune livre na oya l'idéal de Bundu Diamaya, la première partie, édition Paul Ngimbi. Pour ceux qui veulent la voir, ils peuvent écrire à mpungia bdm @yahoo.fr. C'est ça l'email adresse au Isaïe Nakatina Mokanda au président Sikotanga. Toi d'ici, c'est un mot en anglais qui veut dire leader. Oh, toi, c'est un leader. En anglais, mon wana, natanga ngona dictionnaire en anglais. Leader. It's a noun. A person or thing that leads, a guiding or directing head as of an army, movements, or political group. In music, a conductor or direct as of an orchestra, band, or chorus. B, they play at the head of the first violin in an orchestra, the principal cornetist in a band, or the principal soprano in a chorus, to whom any incidental solo are usually assigned. Number 4, a feature article of trade, especially one offered at a low price to attract customers. Compare lost leader. Leading leader, ou en anglais en tout cas qui compte toi d'ici et là ici mutu, zali mutu ou bien eloko ou ezali ko leads ou ezali ko kamba. Alors, comment un lead peut guider et comment reconnaître un lead? D'abord, la première chose pour nous comprendre, pour nous reconnaître un leader a d'abord un message. D'abord un message. Et quel est ce message au leader ayaka nango? Leader ayaka un message pour un peuple bien défini et bien spécifique. Bien défini et bien spécifique. Il y a un leader abimaka po ya ko pesa directive. Aya ko lakisa nzela. Ako lakisa ndenge nini? Ako telema na likolo mapata. Lakisa nzela no, ko nzela zali ko pesa bato ba makanisi. Ako pesa makanisi ndenge nini? Ako te yango, ako koma yango na mikanda, ndenge ba mao chenchu basala na Chine. Ako koma yango, ako pesa ba idée, ako changer ba idée et puis ako longola bino oyo bozalaki na yango. Ezali ya malamu te et puis a remplacer bino o ya sika et puis a pesi bino yango bino bo pebo comme lokola yebo wana pe ko tangisa ba mususu bozo puiser na mikanda na ba idée o ya tiki et puis bozo sangisa o bozana yango nde bozo ko tambusa mais azali mutu oyo atele magana ngomba abeleli akomi et puis a panzi na mokili mobimba pona bana na yeba ko kozwa yango ba ko kokende liboso. C'est ça qu'on appelle un leader. Alors to yebi na biso nyonso na kati na Congo central to banana na général Mobutu. Combien de gens peuvent aujourd'hui akoki ko telema lelo alobi j'ai l'idéal de MPR totanga yango poto mona place ni MPR et bungaki et salaki erreur parce que tout ça là quand président fondateur ce qui était un leader fondateur il y a MPR na ebite mikanda boni to za nango oyo akomaki oyo tokoyi kotanga parce que ba mabutiste ba koma ebele. Comment connaître les vrais et les faux? Mais on peut pas connaître les vrais et les faux sans voir d'abord les vrais. On peut pas connaître les faux sans voir les vrais. On peut pas connaître les faux dollars sans connaître les vrais dollars d'abord. Alors ngai na connaissance na ngai eloko ite tozongi na leader mususu tozalaki na ye to bengaki Mokongo Nzoko. Je vais citer son nom parce que c'est un homme public. O to bengaki biso nyonso papa na biso et de fait Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Papa na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba azalaki homme public, paix à son âme, respect à nos ancêtres, azalaki homme public et puis babengaki
epe leader mikanda boni atiki biso tokomi toza na mbuta sita oya uti pe kuna tokotuna ye motuna na site ozala penda pona ye mta ko répondre biso tango tokota na tango ya mituna ako répondre biso to yeba ta mosusu ya yebi mikanda boni o tokoki ko se référer nango pona ko yeba l'idéologie obso en tant que nouvelle génération tokoki ko landa poto kende na yango ezali idéologie nini et puis leadership nini oyo totikali na yango héritage nini oyo tozali na yango oyo tokoki kokende ko puiser poto bimisa ba idée parce que tozali komona na kati na Kimbambala na kati ya la colonie de Congo belge. Tout le monde se déclare des tshisekédistes. Tout le monde se déclare tshisekédiste. Pourquoi? Parce que d'autres disent, Lumala dit que c'est lui, Félix dit que c'est lui, Jean-Marc Kabou dit que c'est lui, Sami Badi Banga dit que c'est lui, Premier ministre actuel, Chibala, dit que c'est lui. Tout le monde a ça tshisékédiste. Y compris les journalistes, Naba Namike, Naba Chege, Naba Wewa, tout le monde sont des tshisékédistes. Mais comment savoir les vrais tshisékédistes ou les faux tshisékédistes? Où est l'idéal de cette idée? Combien de livres il a écrit? En fait, tu vas comparer, tu vas dire, non, yozo kosa. Ya lo baki boyo lo biboué, c'est un yozo moza menteur. Ya kumaka boyo lo biboué, c'est un menteur. Je vais voir si on a ça et ma question nyoso wana egoye ba malelo nakati na ngunduka ya radio, ntwa d'ici. Qui est toi d'ici? Qui est toi d'ici? Toi d'ici nini akomi nini? Poto wa kuyeba ko définir toi d'ici nito landa et puis akomi makamu nini et puis azo linga to sala nini na génération na biso na mukona lelo. Alors yango wana omoni na ye na émission oyo to yeba toi d'ici parce que ba confusion est commis ebele. Alors balobaka place bundu ezalité désordre maka. C'est la définition bundu, cela veut dire l'union. On a l'obligara place union ezalité des autres moutezalaka. Tant ba français babaka union fait la force, baba on en français. Mais sur la en anglais, akoloba bundu fait la force. Ou bien bundu bivana ngolo. Esili. Donc vous en avez non ba union so nakati na bundu dia mayala, ibo yandeka kokota, pour kambola tasikoyo, l'idéologie ya union. Pour que ça la union c'est bon, mais savoir qui, comment, qui est là en train de faire quoi et puis comment aller, et ça l'a toujours malam. Et ça l'a une petite définition en anglais à l'idée. Et ça l'a un orchestre. Tout le monde a toujours un chef d'orchestre, ceux qui ont un grand, la musique on a existé, un milliardaire, un kotarawana, un soprano, un zokende, on diriger musique, ceux qui dirigent direction on a exalité des ordres de côté musique, ils ont une linguisation d'autorité. Pour Doumer, Robert drum, na nenga ye, muta guitare abeti na nenga ye, muta guitare la beti na nenga ye, musicien gangi na nenga ye, tout un désordre de personnes ne pourraient même pas danser, ne pourraient même pas azo tobi na ndomolo, tobi na kwasa kasobi tobi na nini. Comme dans les orchestres, tous les instruments marchent suivant les leaders. Les leaders oazali oazo upesa, oazali kupesa nzela, oazali kulakisabino, ndenge nini toko sala, ndenge nini toko kende, place nini toko kende, place nini toko telema. Alors, na Bukongo balobaka soki mfumu ne mwanda Congo atindeli bino un leader. Soki bo respecter leader wana, bo respecter pe mfumu ne mwanda Congo. Le mwanda Congo, c'est notre génie superviseur pour nous les Africains, pour nous les Noirs. C'est notre génie superviseur, c'est notre Dieu de nos ancêtres. Comme les autres disent, Dieu de nos ancêtres, Yahweh. Nous disons Dieu de nos ancêtres, mfumu ne mwanda Congo. Ce sont des dieux, les dieux de nos ancêtres. Voilà ce qui veut dire. Et ton fumu ne mwanda Congo tu landanga. Et mfumu de landa Congo, yandi toi d'ici mfumu eto, yandi bieka mfumu eto ne mwanda nsemi. Et mfumu eto ne mwanda nsemi, yandi biekele mfumu eto directeur du bureau politique de cabinet Moutasita Sonizeno. Cela veut dire respectant fumu ne mwanda Congo, c'est respectant fumu ne mwanda nsemi. Respectant Fumu Nemwanda Nsemi, c'est respectant les Fumu Nsita Sonizeno, directeur du bureau politique des cabinets. À ne pas suivre cet ordre, c'est des désordres que vous voulez créer et cela ne peut pas être tolérable dans toutes sortes de l'union. Dans toutes sortes de l'union, que ce soit l'union asiatique ou pas, ou africaine ou pas. Si on ne respecte pas cette règle de jeu, l'union ne marchera pas. L'union ne marchera pas, même dans l'équipe. Il y a balle bande ko monaka entraîneur abetaka balle te mais ba jouer ba obéissir kana ba ordre entraîneur a battre l'entraîneur ah di yo mo ya kota ko chabidi yo zo ganga ko no te ngazo ki mba no me la paiement so moni yo ko chabi yo kota chabi non c'est pas ça marche pas comme ça parce que c'est pas son rôle
Le rôle de l'entraîneur, c'est d'encadrer les joueurs, c'est de crier pour les joueurs, c'est d'encourager les joueurs, c'est faire avancer les joueurs. Et le rôle des joueurs, c'est accepter ses réclamations, c'est écouter son entraîneur et aller prendre les balles, aller de l'avant pour marquer le but pour le bénéfice de toute l'équipe. Notre équipe, c'est la terre de nos ancêtres. La victoire de la terre de nos ancêtres dépendra de chaque joueur, il y a qu'à BDM, il y a qu'à Bundia Mayala. Chacun, il y a qu'à Bundia Mayala, Moussouba Rozalaba capitaine, Moussouba Rozalaba attaquant, Moussouba Rozalaba défenseur, Moussouba Rozalaba gardien. Mais une chose est sûre, ils travaillent tous pour la terre de leurs ancêtres. Et tant où l'équipe va gagner, chacun ira dans sa maison avec gloire et honneur et son maillot avec fierté que l'équipe a gagné. Quand nous allons gagner, reprendre la terre de nos ancêtres, nous allons retourner à l'hôtel, nous allons retourner à l'immeuble, à flats, nous allons retourner à compagnie, à taxi, nous allons retourner à compagnie, nous allons retourner à cimetière, nous allons retourner à mais aussi longtemps, vous allez dans ma belle dans beaucoup de binoté et que ça les locaux moroté. Vous pouvez avoir l'idée ou le projet de société le plus formidable de la planète Terre. Mais vous devez avoir la terre. Là où vous allez implanter Borotia, idée on a en marche. Donc, sans la terre, votre idée est morte. Votre idée est morte. Et sans une bataille, votre terre ne sera jamais sauvée. Mais sans l'unité, vous n'arriverez jamais à vaincre l'ennemi qui est venu vous coloniser. Exemple typique, Congo, pays grand et fort, colonisé par petit pays Rwanda. Parce qu'ils s'en profitent dans vos zoba. Et vendre na kati na mabele ya colonie ya Congo belge. Parce que chacun veut être chef chez lui. C'est que je suis d'accord. C'est que je suis d'accord. Alors, toi d'ici, leader, c'est quoi? Leader, biso na leadership, ya mfumu ne mwanda nsemi, tomoni akomi mikanda ya lolenge na lolenge, oyo lelo tokomi na Congo diete 3266, 68 comme ça. Si ma mémoire ne me trompe pas. Et d'autres leaders. Mais, pour la Kobanda, nous avons tout dans le studio. Nous avons comment reconnaître les leaders. Nous avons tout, comme dans Liboso, na Mouta Nabiso, Pedro, Akwaku, Pesabino, Yenge Nabino, et puis Akoko Yebisabiso, pour na ye leader caractéristique nini, ou l'aksaka. Mutu Oazali leader. Après, toke na mbuta na biso Kinsala, sima toya na mbuta na biso Lutumba, toya na mbuta na biso Malembe Mompia, pe toya okuta na mbuta Nzambi, bongo toke ne bongo toyo kasiko Mungongo ya Nkosiankento. Alors explique tellement pour apesa biso penza mabele to kwa komela otobengi mbuta na biso sita nsonizeno. Mais tokimba na lombango mbuta na biso kanda pedo matondo mingi maloba mboka yo pona yo ntwa disi enkiki yo kyo beto Kongo ntuko kokela na twa disi mbuta matondo maloba mboka yo mbuta matondo na pesi bino suba mbote mingi na ndenge susu tokutani na bandeko esali kitoko yango na kopesa nanu bandeko na biso ba oyo nyonso baza kolanda biso na ngonga oyo ya 21h12 kobanda na Kinshasa mobimba bisika tu ba Congo bazali partout na peuple congolais ba oyo bazokolanda émission oyo tokiti madimba mbanza ngungu kimpese partout na ndenge tozokolanda landa ba nungu ezoko yaka awake ba mantezolo bazokobongisa ba makambu kidi na Congo central azana ba voyage bana kimpese ba masidi na Lukala na bifurcation ya Songololo na kilometre 5 tiku na ndambu za Luozi bamantezolo foko tsobango barrage bamantezolo nanu wana oyo bamantezolo bino bandeko na biso ya Congo central bamantezolo bamakambu tu oyo bazoko salela ya mike botelemela bango po biso awa si totelemeli bango donc ba projet nyonso oyo bazoko sala na Jean Mizinga na bavwemba bango nyonso pona ko lukan longi les grands maîtres biso awa tozoko lala te biso tozoko sala tout possible tozoko telemela bango butu moyi yango toyeko lancer sous message na oyo bandeko na biso ba oyo bakolanda message oyo donc ba mantezolo ba mvwemba banzinga ba Kongo beno lutoma wa beno luna kuna donc
luwa bamanke ezolo foko sala bango pena kita manke ezolo ndenge azoko leka ko banda na Kinshasa po akende luwozi soka azokende ko inaugure nini donc luntela mina kuna luwozi ndokiza kuza kimbemba tiba zokota na bag pasi basabuka kuna nzadi bagi yina donki basala ngo bizalazala ndenge longi alobaka ndo wena mbanda nutuba ndo kumango vaikango ndo utuba ketinki donki to sala nyonso pona kuampeshe bamankezolo baza batute bamankezolo baiko zongi sabiso bakongo sima me bakokoka te po bankulu bazali et toza na grand leader, toza déjà na leader, mfumu Mwandantsemi, donc incomparable, indésirable, tozo ko soutenir longi. Qui n'a fait à film ngana zo loba kango. Yango tozo ko loba ba Kongo to telima, totala susu simate. Ntango ifueni to kumbi babifunda na bango tro. Poa eleka ki to kitisi yango, siko to ling to kumba basaki ya biso moko. Tozo mabele nanu ya Congo central biso moko amen tunwani na tete mtoto una donc wana premier point ndeko na ngai o lobby kamwa ba point moko très sensible pona makambo oyo ya ba leader ndeko nga na kokende musika te na kokende gauche droite te ba leader na Congo baza ebele ba shaki bikolo na bikolo bazana ba leader les seuls ba bikolo ba oyo babungisaki leader bakanisaki te ba leader balandaki ba leader na bango tomikosaki biso kutu tokokende musika te les seuls leader oyo ya biso oyo bankulu bapona eza nlongi ya Congo donc ngai jamais na kolanda leader Kisekedi pauvre Kisekedi jamais na kolanda leader Lumumba impossible jamais na kolanda leader Ngwanda impossible yango biso tozoko belelaka epai ba Congo bela Congo donc foko telima po ba Congo mususu bazoko yeba te nini ezoko leka nini bazoko bongisa pona Congo central eza pona ya ba Congo Kinshasa capitale ya Congo central soki balandi makambu oyo longi azoko loba Mwandantsemi azana raison emokili ezoko pesa ye raison mais biso ba Congo tozo continuer kozonga sima ngai nazoko repetaka yango met fois botala mutasita nsoni zeno 35 ans na IDPS mais muta azongi aye ko rejoindre biso envoyé spécial ya longi donc photo landaye et biso ba Congo to tolima ezala ba parti songolo mpakala parti Y parti X okota zonga sima yaka o rejoindre bundu dia mayala oyoka nini oyo bundu dia mayala azoko bongisa pona province na yo po IDPS eza parti ya baluba bamususu ebele bayebaka te ngai na benga mavungu azalaki secrétaire mono vaika abini bien sûr akendaki kosala kamwe eloko na ye na félicita ye mono mbuta très bien nani oyo mpanzu tala ndenge okomi na IDPS bobima na IDPS eza parti ya baluba ba IDPS eza ba parti oyo eye kosala mabe na peuple congolais komi ba Congo tozoko yoka te kaka bilanda kaka kokende gauche babwaki masango olandi babwaki loso olandi depuis Afidel eya mukongo nini tomoni akomata premier ministre ata ministre d'intérieur kaka lako ba Congo batengi baza mayele bazokoka kosala na kati ya gouvernement wana te pamba te kobanga eleki ale longi azoko banga te pona Congo wana ezala Kisekedi longi aleki ye musika na mayele na vision na makambutu aleki ye musika mais tozoko comprendre te mais faut to comprendre sikoyo po oya kolanda te asibie oya kolanda te atikali po to moni yango bazoko utiliser biso bakosala ba parti politique na bango bomoni bango bakokende ko fonder gouvernement na bango balutubidi do bazomona bino kaka bozana bino batute botala na lufu
Bashwaili, botala na Boma, Bashwaili, botala na Kimbemba, Bashwaili, babisika nyonso bango na bango. Ale biso ba Congo to simbana, to zala bomoko, to landa liloba ya Longi. Longi, yiwana, Longi, azobunda pona peuple congolais nyonso. Mais ba Congolais zoba, babengi Longi, collabo. Un collabo ako souffrir. Un collabo ako mitika na yeboye. To fanda na Luanda, bakanga ba miala, azalaki secrétaire ya soki nani nani ya chef stadu, secrétaire ya soki ya nani azalaki agent ya renseignement ya Edouard dos Santos, me miala kyo bankanga kasho dia bayidika kuna viana bakongo batelima ko bada mutamba palanka partout batelima balobi no eno. Mais tout le monde a mis à la cacho batie couleur. Voilà collabo. Cacho batie couleur, batutua collabo. Mais bon la longue ya Congo na prison azalaki. Un collabo bisika azolala. Mais bandeko, et ça la ngai pasi, et ça la biso pasi. Ah, mutu bazobenga collabo yeyo. Oyo akomi kana ndenge akomi. Nkika didi. Manga le yango wat. Manga nini bomona ki alia elokote. Yango biso bomona ngai ko banda jour wana na mona ba événement wana ya soba na chanta na loba no et non. C'est le moment ekoki ngonga ebeti. Pero nini ale elokote. Ndongi ya Congo porté disparu. Azo sala yango pona bana na yete, pona famille na yete, mais azo sala yango pona peuple congolais. Mais kinavo to balana na batu moko boye bazwa biso en otage balingi te kutu toloba fédéralisme yiza soki olobengo pa muluba abengi yo oza tribalisme. Oh, mais ndenge nini bino kaka bozolinga te biso to boyi na biso tangu ekoki. Donc tangu yango yo bakongo boya to sangana mbuta ngai pona ki leader na kokende gauche ki droite te. Les seuls leaders oyo ngai oyo ya biso ya bakongo. Donc wena déjà un grand leader Longia Congo yende leader ya Congo central ezalaka nkusu te ezalaka mantrezolo te ezapenvue. Donc kutu kaba uko toyebi bango te. Les seuls leaders oyo azoko incarner bakongo bane Congo Longi a Congo Mwanda Nsemi bakita bamata yango biso tolobaki ya mbalo bache mukongo foko cha yinsa toko bomana na bango toko suka na bango mabe po biso toza bakongo jamais bako conduire biso tout à fait bakengi nkombo munsinga mukona kuntunti kakabena mukona kuntunti bena nkombo kitaza yako kwebeta kunata. Voilà, donc mbuta bakongo toyokana bandeko na biso ya kisasa Madimba, Mbanza Ngungu, Kisantu, Kolofu, Makuli Ngongo, Matadi, Seke Banza, partout, Boma. Mankezolo azoko préparé, bakumoko ko sakanate na Congo central. Donc, ndenge azokende Kimbemba, fo bolandela ye. Bolandela bango, botikela bango susu tante. Toyebite nini bazoko préparé, mais tozana bango maka. Bandeko na ngai, na zasir na suki awa, en tout cas, to simbana, to zalabo moko, to wele la madele o ya biso ya Congo central. Les seuls. Donc, boya na bundu ya mayala, boya to yokana, poto meka koyeba, avenir ya province wana. C'est les seules provinces eza soudé. Pona Longia Congo mta telemaki. Soki Longia Congo telemaka te, Nazaba mana Kabula, ne ba Kabula ba province wana. Les seuls leaders oyo bazoko banga eza Longia Congo. Yango bo moni province wana eza kaka soudé. Bazoko kate ale boya to sangana. To yeba avenir ya Congo central. To zana biloko tout. Population na biso pauvre. Population wana pauvre. To koma ba victime. No ba victime tukala abiso. To koma ba victime. Ba oke sala ba wakambula bango wapi. Nyoso bazo ko silisa ngo pa la biso ba Congo me. Nkito asabeto. To sale lokote. Simo kimbangu ko kavaikila. Me ko Congo central kavaikila. Donc nyoso bazo ko sale la ezo uta na Congo central. Donc yango bandeko
na sukisi awa yingeta toza ensemble toza kolanda longi kina fe ya filme ensemble bambuta na tikeli bino maloba ingeta mbuta biso kanda Pedro matondo mingi na intervention na yo makasi oyo sili konyata pena tia micro na yo na mute okwa ko mite yango comme ça tokende mbango epa ya mbuta na biso vraiment Kintsala mbuta Kintsala tozali kolobela lelo likambo ya ntwadi sukwa bakongo leader. Comment vraiment reconnaître leader azali nani mbuta na biso Kintsala matondo mbuta na ngai na kasuso kala kitoko 565 mbuta koba matondo mbuta na ngai vraiment na landi bino na pesi yenge mingi mfya ukidi na mbuta na biso Pedro na yoki kolela na ye mbela na ye na landa ngai mingi mbuta vraiment tozala mika miambwa lekila kumosi vutukila kumosi ya solo ndeko na ngai opesi sujet oye nango awa na kosala makasi nazala mukuse parce que risque za to déborder bangonga makambo za mingi na makambo oye nango na sujet oyo leader c'est qui mama na papa na ngai ngana kolobango na lopoto ya français po yo ndengo tangila ngo na anglais na meki kolanda yo na matoko salinga mopasi po ba anglais wana biso mikole belé mais kasi leader papa na ngai eliko baka moto na yambo moto kwa azali liboso songa nzila na kikongo biso tulubi voilà leader songa nzila ta songa nzila benu kunima yani ta songa nzila oui ya to benge leader na anglais c'est-à-dire moto oya laksaka nzela ezate ke yonde ozoko landa ende moto yebi nzela ye ayebi nzela yango alebi landa ngai to kende ezate yondo ko pesi siko ba leso ndenge to soko mona etiaka kokoso ba matezolo ba mbuta na biso belé na poto awa mwa kokoso lingi kokota po ba lingi ba pesa longi leso ba la kisa yenzila pendant que yende muta yebi nzela ndetsaki mwa kokoso o bande kwa Londres bande kwa par-ci par-là toko zonga ma mikolo misusu songa nzila ba la kisa yenzela te po yo la nineye ba bengi leader na simbuta ba leader ba kesa ni tembuta tusena ba leader d'opinion lokola ba mbuta na biso tseki parce que ba leader d'opinion ba yeko bunda pona idée moko boye ba bengi démocratie c'est-à-dire que pouvoir ezala soki pa ya peuple ndenge mundela sengeli état de droit ezala soki ndenge nini o ezaka même to expliquer ko ezama kokoso mais to zapena ba leader o ba yepona mabele na moto to bengi le leader de la cité lokola mbuta longi ne mwana tsemi aza leader d'opinion te aza leader de cité c'était ayepo na yo na mabele na yo aza muta mindele te et c'est là où ça pose des problèmes mbuta na ngai donc nous avons les leaders oui leader azala kana ye tout le monde Jésus-Christ était leader Mahomet azala ki leader Bouddha azala ki leader Moutakasou bazalaki leader, Jésus-Christ azalaki leader, ne mwana sema azali leader, mais il y a leader, Moutasi Sekete azalaki leader, mais il y a leader, Kyungwa Kumwanza azali leader, na région na ye, koko se la diamba te, koko se la te na katanga, ok, no ngulu, te mwenye Félix Akei kuna, mais Kyungwa aboma bata ide president, aboma baluba, mais Félix Akei ba meli tembo na, mutaboma baluba to moni yango ba image ezali photo baso mela tembo na lopango na mutaboma bango parce que akoki koleka katanga te sa Kyungu aza leader yoko lo basiko katanga za leader na Kyungu za leader tepo na kisasa boyebi yete c'est pareil na ne mwana tsemi ne mwana semu kaza au-delà ya Kyungu parce que na ndimite Kyungu ko pesa mode d'ordre na kisasa même Selemba wetelema na ndimite mais ne mwana sema pesa mode d'ordre ba kongo telemi Selemba ubumbu partout là ba telemi moko ba telemi est-ce que Kyungu leader ni ya Congo koko pesa modo de na Kasai ba telemi na kisasa pe ba telemi à part peut-être kono Tshisekedi pour ça la peta na ye azate mais nemo na sema prouver yango pour preuve ti le ba ko telemi sa ba tout na Congo parce que sori pour meke loko wana ba je so ba ville morte mais ba je biso te ke bo telema to mu ya ota leki na biso dokolo onga na moni so na biso ko muta faire gola na so comprendre ta comme ba t-shirt na bana mike ye mutu munene bongo mais mbuta na ngai Pedro yango mission boza nango bo sala tu boza leki na bino wana bo solo la to lukaye aza akondima to benga ye to solo la akoyiko koma président mukolo mususu aza na chance wana soki rejoindre ne mwana tsemi dokula koma président soki dokula rejoindre ne mwana tsemi ba sololi ne mwana tsemi ko sala ine ka sali ba vuemba mvuemba komo luka ne mwana tsemi pona nini pona nini mvuemba komo luka onele ba kongo mota ba kongo nini batindi omoni yango wapi o batika ya ko luka ba so bombarder wana ne mvuemba mamona kyango te
mais amonika combien populaire mvemba ça ne mona seba zati c'est ne mona qui fait que ba Congo wana bazala mimi ba kezolo oyo ba silisili donc ne mona semi un leader azali leader puissant fort ne bilo balba c'est un homme puissant ya on a pas que Bundi Mayala il faut que ça la fier ya ko zana Bundi Mayala parce que ce n'est pas un parti fort mais c'est un parti politique puissant. Il y a une différence en France entre la puissance et la force. La force a besoin des alliés et des unions. Le côté de alliance, à ceux qui apparaissent comme alliance, basangani ebele. IDPS, union, basangani ebele. Mais Bundi Mayala, tout ça, allié, tout ça, bisomoko, mais na 12, toko beta 14 fimbo. To moni yango, soulèvement, salami. To moni yango. C'est-à-dire que nous avons un peuple déterminé, éduqué. Et qui a confiance à son leader, parce que le leader a une ligne moko, osokotala, idéologie, mais otala, cité, c'est-à-dire moto, le panafricanisme, d'avant-garde. C'est ce que nous sommes. Donc, Mbouta leader, Yangwa ne soba na ko monopoliser pour émission, tout ce que nous mais na répondre que leader, azali, moto oyo, azali, liboso, so qu'on aksanzela, na ki Congo psito bengie, songanzila. Lokola Gandhi, lokola Martin Luther King, lokola Jésus-Christ, lokola Mahomet, lokola Bouddha, lokola prophète Simon Kimbangu, lokola Tomba nani mutarabso Kasavubu, lokola ba prophète Ebele, bazalaki liboso pona ko laksanzela, ba bengi bango ba leader oyo na India bengi guruma, mundela bebi sanga bengi guru, c'est un manipulateur mais ne mona tse mazali guru, c'est-à-dire que muto oyo azuko trade full. Ko banga kati so ba bengi guru, bo swara kate, muto azo finga ye guru nda yebi kombo wadate. Akomisiye mais ayebi kombo wadate. Guru elikoba na ki indien, eza kumba pesa Gandhi, c'est-à-dire moto oyo ezaki soka telemi a traîner full. Ah, donc, attends aux catholiques, protestants, ceux qui ont continué à nous pas au pays. Na bengi na ki indien guruma. Français de la commission guru a changé comme manipulateur. Non, ce n'est pas les manipulateurs. C'est un homme charismatique. Donc, ceux qui m'a fait pour que mi kota pareko, bah soit disant historien, bah finga ka, wana guru na bango, bah finga petit secret pe. Mais bon les la kate guru, et c'est moi, muto bengi guru sa ayebi na yedi. Guru eliko ba moto oyo vraiment c'est la charisme ya entraîner full bato bandimaka. C'est tout à fait normal. Donc mbuta ne mona simi to landa idéologie na azali guruma na minute oyo tozomona bazaka de vraiment lukaye et peut tozomona sous résistance na kata terete et sa opposition des na terrain ba komi ko lukaye tozomona. Donc ne mona sima za très utile ba ngunza tu oyo basangana ki wana basuki wapi tango yindi kuna babata bakile bandakuti omuniki ngunza moka bima kitango yindi na Bakongo kuna na Congo central babata bakile bandakuti bakani na bango na basudani. Donc tout la kabiloka bikemi kete ba bayaya tout mambuta bulanda ka wada to bunda to sala misala baza bana mikeba ngunza bayebi yango na mitema na bango ke leader ezane mona se bangunza wana bayebi yango mbongo nzala mbuta na ngai na kikongo baloba ezate ponga ngalie likasu kazagi ko mbongo musala de segali likasu mazala na friko ne biloko kuleza nango. Donc on bazo sala wana bayebi na bango bayebi ke mbuta ne mona sema azali mais bazo sala ngo kaka po musala sengi bongo. Donc ezate ponga ngalie likasu kazala mpiaka no musala lisengi bongo aza biloko na kulia. Donc mbuta na biso bangunza wana bayebi na bango mbuta na ngai bolela kate bazak bako rejoindre biso moment ba parlementaire auto bana na Congo central baza okura ba yibike leaders ane mwana tseni mais to somona mbuta na biso mususu à part Jacob Mvemba mais to zana mbuta mususu kuna yepe alela ka timidement mais ayebike longi asa leader mpwela même bazo bombarder longi mpwela loba azo loba mais ayebike no mbuta wana asa utile pona biso ba petit na Congo central asa député kuna baza ibele biso nde to sala musala peza to sala ini ndo to bi mika miambwa to sali ba démonstration za kino na poto lokola pe na Congo central ba moni kino bambuta baza ko sangana bongo biso to za ko kapona pona nini yango nazo beta mbela ko to pona biso bambuta awa to sala peza mika miambwa politique ezali musala te eza carrière te cette personne qui sala oza dynamique te mikolana ozo malili eza ko longa te mais eza réforme mbuta na biso yo remplacer ni kinsala yo za la conseiller eza tike ba longoli yo o silika o teka o kino komona ba tezo non. Et là, on a profité de l'émission dans le Bélayango. Mais Kamiambwa, politique est en salate. Les autres, on a moutanza, mais ça a régi kuna. Ce qui n'a eu ça, on a dit que Mbouta a eu Moussalamo, que ça permet d'être à la gamine na régi. Yaya Zali, Mbouta, Longwana, Yozala conseiller Yaya Zoa, personne Yaya Mbouta Anzambi, pour continuer, pour y kotate.
elinko bateke to longo mbuta nzambi eza to binga na blopoto ba réforme eza la kabongo to changer mukepo to kinde liboso donc si kana feto yoka na pe bien ce que to bi réforme elinko bateke yo za sur ne Congo te yo ba longo te ba ko longo na mutu na komba ya ba Congo te eza to boyoka ni ba réforme to binga ko longo la te ba réforme ko changement ya mikenike eza ke to ko sisipote po tumba ekende liboso matondo mingi ba mbuta ngana ko monopoliser malobate mais en tout cas leader yeto bengi songanzira eza ne mwana semi pour biso et pour la bangopé parce que azoko bunda pour la idéologie au état de droit démocratie papa nangai est-ce que na Uganda kuna bazana dictature mais baliaka 3 fois que le Sénégal mteza état de droit na Uganda donc démocratie pia na Damascus donc biso bana kofuto yebaka ba moya mindela mikemike to analyse kango to boyi yango te mais to yebaka nani mindele biloko ba yela kabiso est-ce que pana bango basala la kango ndenge wana yango moto yawa donc leader mbuta ngai yeto bengi songanzila mutaza liboso tuzolanda ye biso tendo ko yebisa ye lisusu keno keba na virage wana mais sinon anga bengi yo yana simana ye no zo mona virage po yo za simana ye yenda zo laksanzela okomo mona virage avaye ozuma ko zo tchadia ba poto matondo mingi bambuta mbuta kinsala yandi vo leader ntwa disieto songanzila yandi mfumu wetu ne mwanda nsemi yandi babieka yandi bankulu zetu babieka yandi ntwadi si antuka Kongo za onsono kuna kalana za Kongo kuntiza mpangala tiza ngola eno za onso ntuka Kongo ntwadi sietu nkumbwani ne mavwemba nkosi baovo beto vo nkaka alors na kibimbangu ipai ya mbuta na biso lutumba salamau tuzali ko ya na bunle na likambo ya Italian toi d'ici ya likambo tali leader ndenge ni okuba Congo e bana nyonso ya kati na RDC bana nyonso na kati na Afrika nani ndenge to kuyiba poto yiba yandi toi d'ici yandi fetilanda maloba boka yo matondo kiambo tekeno d'abord donc mbuta kinsala mbote ya mingi mbuta nzambi mbuta mopia mbuta kanda mbuta kiatoko et puis mbuta ngana et puis mbuta fumuna biso mbuta sita sonizeno na ndenge to kote na kati émission concernant nini oboye nango tema lelo likambo etali ntwadi leader alors na anglais ba bengi leader kasi na français ba bengi conducteur donc ntwadi pena donc na ki Congo donc na conducteur et que penda nzela moko pompeke na anglais on la sake ki Congo eza ndinga na biso ezali vraiment ndinga moko ezali complète ezali riche pour biso moko ba Congo lokola sito bungi nzela donc tout ça qu'on néglige ndinga na biso to komi ko lobaka na minoko bapaya alors sikoyo na likambo etali leader bon na ndenge to bota melaka leader muso azali leader moko bebengaka naturel kaka na tango abandi kokola na kosakana na baninga na ye tango pe abandi classe bozomona ke tout le temps yeka ndazo commander type omona pe asisi classe abandi ba azo commander donc to ko benga bango to ko benga ye leader moko naturel na mususu o ezali ke atangi classe na ye suite à ba na ba connaissance waza nango pa pesier responsabilité na ba domaine tel a commis chef to leader to ntwadi alors ba leader mususu bazali batoyo bazali prédestiné pour na leader. Donc, basi ba pona ye ke ye muto bolanda. Basi ba yebisa bino, basi ba tinda bino ye, basi ba koma jana mikanda ke ye akoya pona bino pa sunga bino. C'est comme ce que to tangi ba leader ko la mfumo kimbangu, to tangi lo mwanza to senga ba to tanga so ba buda ba ni ba tout ça donc baza ba leader moko oyo bayaka ke donc baza hors du commun. Ozoma le ko la pe longa Congo, c'est un grand leader. Yekutu na ko benga donc tout ça c'est un grand leader pour nani pourquoi parce que il bosso ba que y a zalin longi donc un longa Congo instructeur divin ba biso ya ba biso que y a zani makandala donc instructeur de prêtres et de rois donc azali wana pour enseigner ba bantinu donc azali wana pour enseigner ba président de la République comme akobe enseigner sous na ba prêtre donc et puis ba benga na suka ba benga sous et ne m'avouez banque aussi, c'est-à-dire quoi? Donc,
mutu oyo batindie pona aya ko résoudre ba problème oyo za makasi oyo bato bako résoudre te. Donc l'homme des situations difficiles ndenge fumu mwanda nsemi azali. Or banda bokoko na biso na ndenge bakoko na biso ba organiser ki société Congo bayeba eke bakoko za na ba leader ebele te pona kokota mvwalangani na kati ya mboka yango na basala toujours ke fubozaka na leader moko ba leader bazali ba passer ya ba niveau mais autour de un leader ozali ko conduire tout un ensemble. Donc moka mobimba yende chef oyo bino bozo landa pona asunga bino alexa bino nzela pona kotambisa mboka. Alors yesikoyo leader wana donc ye alandaka peuple nde fo elanda ye peuple fo ye okela ye parce que ye aza na mission azali na cahier de charge na ye oyo aza na mutu oyo tanga ye kokuta bino azomona lokola bana mike moko boye azosunga bino po alexa bino vraie direction. Dans bon soumona ba benga bango ako mutu aza anarchiste il faut ka to bomaye parce que ndinga kuti bino ndinga ordre ya établi o sa kuti bino nango eza ya kotengama yesu kwa nga redresser ngo pona boza la bien omona ka ba komi ko combattre mais tango siko ba ko bomaye ou bien tango ko kende na tango ba yokela ki était après ba tout ça qui na leader photo ki la mais ça déjà trop tard. Alors pour moi dans ces mais leader ya biso ba Congo adeli leader ya biso ba Bantu azali ba leader ya Banafrika azali a leader ya Bane Congo tout. Donc azali c'est un homme azali exceptionnel na tango oyo ozomona ke bakoko na biso kutu ya kala baba na ko lela mutu wana photo fallait baza na poko oyo ba mona longa Congo ne mwana semine makanda la mouvement kosi mukulu wa moyo ba mona ye balela ka parce que ba yoka ka sango na ye ba expliquer ba que mutu wana ko ya pona aya ko changer face du monde. Donc un ordre nouvelle mondiale oya ko instaurer na kati ya mabela iko ba na kati ya mabela Congo a changer Afrique centrale et puis ba réflexion nango côté sur Afrique mon type échanger monde entier ozomona. Donc na ki leader wana okomona ke pa na biso bakoko na biso bakosa ke na donc na chaque génération à chaque période bazo tinda ntuma moko za kuya ntuma donc bantuma bazana na bango mais ba exception ezanga kate oyo zaka pena ki donc quand Mbemba Zulu bien Zanusi na Tsabulu bien Nkodi Mpwanga ou bien mama Vita Kimpa Fumu Kimbangu et puis Longa Congo les mois semine makanda ozomona. Donc toujours pour le lokola mundial ça côté la biso a panzi façon na biso ya ko penser façon na biso ya ko diriger société na biso et comment siko donc to longola o ya biso to kamata siko to comment ko diriger ba société na biso lokola mindele nous on zomona que tout ça ba problème ko sakanate pourquoi parce que qui fait que to longola na périmètre culturel na biso na ningi to diriger ka o ya biso na ba penser na biso ningi to zoaka bokonzi et tout ça là qui donc c'est ça la choc de culture entre occidentalisation ya penser na biso na africanité na biso ezo simbate yango na mona ke tout ça na ba problème ko sakanate yango na ezo senga ke longi ndinga ye alebi en tout cas il faut passer asali bungi na mayala justement pour na ko corriger ba erreur wana de façon que africain azonga muntu po Afrika zakane susu mutu te oyo ke nini aza mutu moko azali diriger azali téléguider basala lavage de cerveau après ko na confiance de soité après ko s'apprécier ye mon côté ozomona. Donc biso en tant que comme étant leader tout ça na leader na miso autre kolanda ka kizali kaka longa Congo ne moi dans semene makanda là mavumba nkosi o ba matezelo o le munkusu là tout ce monde là. Donc baza ba leader te sont des petits poissons là qui na biku te ba comment na ko traiter bango quoi parce que donc ya wana répéter taka toujours comme mfumu gimbanga lobaki tango longa ko ya toko yokela kaka longi donc mutu mususu te ye zuma apetela kango c'était donc tout landa ye yimta ko la soto nzela donc l'idée na biso zali kaka ye wana toko landa zali longa kongone mwana semene makanda la mavuma nkosi mukulu wa moyo ye mutu kolanda parce que toi na biso ba Congo en tout cas quel que soit ba opinion na biso toyokela ye to landa ye pourquoi parce que makambo nyoso ki tozana nango na passion tozana nango foto bima zalinde ye
Donc, et puis mon Congo, en plus, il y a mon Congo en somme, en tant que peuple, c'est un peuple qui est leader. Et tous les autres peuples, Bantou par exemple, bien en Afrique centrale, pourquoi? Parce que, du fait de Wouti, na Congo, il y a du Bosso, Oyo, Nandenge Mokile Salamelaka, na Lukengo, moi na Liboso. Bâton de commandement. Balobaïke, banana yo ba Congo wana ba Congo ba bangonde bakozala ba konzi bako diriger ba na bango. Alors je vois mal lelo ke yo mu Congo na kata Congo central okoma minorité na kata mabele na yo bagendo ko konza yo na kata mabele na yo okoma binati nkutu. En tout cas, du Cambouana, c'est fini. Il faut ici là, tout côté sur on attend que mon Congo là, ça leader parce qu'il y a un programme politique pour aider le Congo, pour aider Afrique centrale Mobimba, pour nous guider parce que telle Afrique centrale est par terre, donc ça va souffrir. Alors, pour nous changer, il y a un parti politique qui a Bunyamayala, et ça dit en tout cas, nous sommes surtout à côté de la Bunyamayala, parce que parti on est à yé, parti on est dit parti à changement moko penda radical, total, pour le bonheur ya bana Felika. Donc, moi na kanga maloba mingi za penate en tout cas, je crois qu'il y a une zone bino maloba comme ça au bakisama tondo. Matondo mingi tolekilo mbango pa mutana biso malembe mompia muta zetu malembe mompia lelo tozali kolobeleka mu ya ntwa disi ki ntwa disi futi fiti landa mutangu zozo et comment reconnaître cette ntwa disi matondo muta testo kusunda mbaga mpova bayenge mamuta baya nyoso zo na bisana poka lelo yenge na yemoko mfumu mwanantemi ya Lubondo Mkingi makesa maman mzee Mbimba yenge keno. Alors bambuta yenge évidemment bambuta au sur dans kata plateau na poko alelo dans kata radio Congo Dieto le 26 novembre 2017 bayenge bambuta nyoso bayaya tuna pena machine yenge keno. Alors bambuta yemno za itoko thème produit solo c'est un mot vraiment c'est total en malamu parce que mingi bitumba et débarrasso qui toi d'ici à zate à nous faire défaut ou bien à bien reconnu ou bien à autant malamu d'ici quand so batu basanganaka mokonzi azanga raté na mon mkia nkaka koma kiango c'est lui qui expliquait que c'est ce qu'on appelle une toile d'ici wankana ya bantu le leader d'un peuple nkaka boti na tanga no vraiment mkia et tango no rumenate nkaka komi boy kapita munza qui on so ifulu qui na bantu betisala kapita ka kondona ko fumu fote kala toile d'ici fote kala ngwa nesi bien le coordinateur fote kala mo bantu munza Tatanzambio infumu azule ntoto. Ntimpe yibuli mfumu nti. Dionso compagnie d'Ibuli mpe mfumu. Bakale infumu mzoani. Donc pour dire que Dieu le Père est le chef de l'univers, chaque pays a un chef, chaque société a un chef, l'homme est le chef de son foyer, car chaque communauté d'hommes doit avoir un chef, un guide, un leader, un coordinateur. Ntwalisi wa Bakongo mutimanti. Bakongo mpe babuli kapita. Mfumu, ntwalisi, mtsonganzila, ngwanesi. Les Bakongo aussi ont un capita, un chef, un coordinateur, un guide, un leader. Bafwa ibamo yo batumbanga. Bakuluba Congo, il y a tant que là-bas au Kimfumu Makatumba, ibafwa mtsuni, ibamo yo mtsuni batumbanga. Les ancêtres du Congo d'Intotea disent que le pouvoir, le leadership est une question d'élection, d'investiture. Ce sont les morts en chair et les vivants en chair qui choisissent, qui élisent, qui investissent. Mais mon ancien mitumbo akatumbwa. Bukakala mumvu wantatu kukimanza université donc ni mwanantemi waiza monekenwa mukobakulu batumba mukituka mtwadisi wa Bakongo yevingana bakifulu kiasisa mbutaka sarubu wafwa idina ni mwanantemi tumbo katumbwa kobakulu kumasa kumpemba kalunga kumahinda kusimukongo ni banka banga bunja Kongo bonso kisinti ke Bakongo muyonzi ka Bakongo mumwita umusi yesonga nzira kwa ntimanti mvua mafunda mole 2000 muta zabakongo zakuta kana mkuba de bingi zasola ni monantemi mukitu kan twalisi wa Bakongo. Voilà, il termine là. Voilà muta, donc on peut déjà commencer par ici à
développer en disant que un leader, pour répondre à ta question, un leader, on le reconnaît par son charisme déjà. On le reconnaît par son charisme. Tout ce qu'Azali, le leader, ça se. Et ça, le côté où déjà, tu le dégages. Azali, ils peuvent vraiment dégager le leadership. On reconnaît un leader par son charisme. Le leader, tout le monde va te voir Mobutu. C'est un leader. Au moins, il va te voir Mobutu. C'est un leader parce que ce que Monika, tu es émerveillé. Tu sens que tu as dégagé au Ramoko Bemakasi. Tu comprends tout de suite que c'est un leader. C'est un leader. Au moins, il y a une façon de s'exprimer. Il y a la gestuelle, le terme à utiliser. Tantôt pour tout comme tout. Tantôt pour Alimpisa. Donc, les amis, on pour reconnaître le leader par ses qualités, c'est un charisme. Un leader, tu le reconnais aussi par le travail qu'il fait. Par le travail. Il y a beaucoup de choses qui est donc, escargot, un homme politique, il y a beaucoup de familles sales. Il y a beaucoup de familles sales. Et on a qui sale qui andi. Donc, dans ça, il y a un sale. Plus au sale, il y a un timi, tant que bien kakié, na 59 fois. Et c'est après, il faut aussi qu'on va sale. Pour biso foi, to bien qui aussi. Il faut que ça pour bien kakié. Qui faut marquer tout moi il va fois il va moi tumbanga mais tant fois bien qui il faut que moyo bien donc c'est juste qu'au sale il y a un moment leader tu reconnais la question dans le sens que il faut à sale ça nous a fait monde na cause effectif et ça quand on va le jour non total exemple il y a un point maintien c'est un leader un exemple parfait à suivre c'est quelqu'un qui parle et qui met qui agit. Donc, il joint l'action, il joint la parole à l'action. Tant on a pour loba, on a pour sala. On a pour loba, on a pour sala. Donc, on regarde pour le sala. Et là, le roi validant, on a vu ce bébé, tout ça, ils ne font que parler, parlementer. Nous savons que le monde en a caté. Nous savons que le monde en a caté. Pour le monde, on a même basé dans la carte, mais punaise, c'est dingue ça. Les gens, ils s'appellent des leaders, ils s'appellent des hommes politiques, machin, tout. Musala maya pa manakati mboka ne mai bato ko mila mai te mai bato ko mila ngote alors que Congo ne zala ba fleuve ba eau douce zala mais les gens manquent d'eau à Kinshasa courant les zala mais les gens manquent d'électricité tous les jours donc tu vois bien que il faut ça musala te ba éviter valeur ya musala alors ce sont des gens qui ne représentent pas vraiment l'idéal d'un leadership et un leader. Et puis, pour commencer un peu à rentrer dans le vif aussi du sujet, mon fin d'ailleurs aussi, quand on dit ton leader, généralement, c'est Yemoko, mais Sika ou Bazali. Pour reconnaître un leader, il faut reconnaître du fait qu'Azali Yemoko sur un terrain. Parce qu'on occuper le terrain Yemoko. Un vrai leader, c'est ça. Non, c'est pas, il n'y a plus de leadership. Un vrai leader, a occupé un terrain Yemoko. Awa tozana kamoneti nkaka yindeng toujours mon na mboka pour moi c'est un grand leader parce que c'est le seul à occuper le terrain et surtout à occuper le poste qu'il a là. C'est le seul qui est capable maintenant aujourd'hui de tenir tête à toute une armée, à plus de 5 armées. Tout le monde en février 2017 tout le monde tenir tête à plus de 5 armées parce que bête ça c'est rien, mais il est toujours en vie. Voilà un véritable leader. Lui, il est encore un leader, mais c'est pas comme le leader, comme le Lumumba, comme le. Non, même pas comme Mutimba, vous voyez. Parce que les gens, ils vont avoir des carabouilles. Mais, vous avez l'eau, il n'est pas mais pour en venir à bout, ça c'est clair que Mouto a revenir à bout, parce qu'il y a des fous, il y a des fous, donc, perdre de temps. Bogolukaï perd de temps. Bogolukaï perd de temps. Voilà un leader. Voilà comment on reconnaît un leader. Donc c'est quelqu'un qui peut tenir tête non seulement sur le plan physique, mais sur le plan spirituel et puis sur une longue durée. Une longue durée, c'est quelqu'un qui peut donc à l'épreuve du temps vous toucher et vous douter. Bogolukaï. Parce que Azali très endurant. Azali très endurant. Voilà un leader. Oh voilà, brossez-moi par-dessus comme ça le caractéristique d'un grand leader, reconnaître un leader.
ils étaient battus biso à pas du jour au lendemain ba kangio ba kio ba kio kuna so nini non nini ben kaka nini ben manti makuta na bolo kwanga to atanga komaki yango akomaki ils ont quoi moi qui code des futa c'est tout ils étaient ba kangi na makasi pour ba ki ba kio kuna tout le monde qui ont biso monde ba ko zoyer ils ont même pas bozo ko komiti na muton ba kangi et auto yemo da amitiki pa kiniko akino ils ont plan na yemo donc bozo mon leader un leader c'est aussi un visionnaire. Un leader, c'est quelqu'un qui a une vision très très longue portée. Aïe, on a dit que ça là, résultat, on a dit que ça là pour lui. Donc, ngai na objectif on a se fixé. Donc, na ok dans mon donc pour moi que un leader, azo comme on a musika, tant qu'il y a comme ça même à Kambu. Nous nous demandons tant qu'à comment tant moi c'est ma comment que non. Si vous êtes comme ça bima pour pendant un peu l'exemple que attend ba kanaki abi c'est comme ça bima ngasi na mon design yo sawa on a singa na mona mais ba comment on dit maseki et le 17 mai boum abimi mais comment qui voilà un leader un grand visionnaire to comparer na Tchité parce que à un moment donné ba bio ya Tchité il pas comme visionnaire mais qui vision à mon avis mo à kufa parce que soit il ba un grand visionnaire un gars il m'a connu un gars kufa et puis un gars préparé batunaye en conséquence là où le ticket no boy so tira boyer non puis on sera beaucoup sans boyer boyindi voilà un leader. Il aurait une vision, il aurait préparé sa postérité. Mais on voit bien que Yachichi n'était pas un visionnaire, puisqu'il n'a pas su prévoir même sa mort, il n'a pas su prévoir même ceux qui allaient remplacer derrière lui. Voilà, aujourd'hui, il dépasse comme une ampoule, nous on ne sait plus qui est qui. Bon, comme il en a. Voilà, c'est des ordres. Voilà, et un visionnaire, c'est aussi un homme, c'est ce que je voulais terminer aussi par l'ambouta. Un visionnaire, c'est aussi quelqu'un qui est un homme qui est solide. Qu'est-ce que nous appelons solide dans Nabu Congo? Tout bien solide, mutu oyo, lilobane na tongo, on a question mon corps, ils allaient oui, na bilipe, ils allaient oui, na pourquoi ils allaient oui. Ça, c'est ce qu'on appelle un homme solide, un leader. Voilà les caractéristiques encore d'un leader là, muta. Mutu azali solide. Tant ça, kangi, a kangi décision pour le Camboué. A okenango tina suka. A okenango tina suka. Qu'il pleuve, qu'il vente, qu'il neige, rien. A okenango tina suka. C'est comme ça. Namabe nango, madame nango, ceux qui ont mabe. Et qui m'a fait, mais je suis sûr que vous avez madame. Soit que vous avez madame, mais il est avec force. Et vous qui avec force. Oui. Donc, voilà pour tout débuter, en tout cas, débuter ma solo. Il y aura encore à dire après, parce que va conduire tous ceux allés en retard un mot. Alors, on a pris mal bas, pour libérer un peu la parole. Maintenant, le midi, un pauvre problème. Nini oyo
batingami batei basosolaka te, batingami batei basosolaka te mawa. Makanda mautsono kamatuka timusiko, makanda mautsono kamatuka timusiko, mungiza minele batuvuka bakimusi, mungiza minele batuvuka bakimusi kiadi. Makanda mautsono kamatuka timusiko, makanda mautsono kamatuka timusiko, mungiza minele batuvuka bakimusi, mungiza minele batuvuka bakimusi kiadi. Bikolo nyonso eutesika mokote, bikolo nyonso eutesika mokote, koya ya minele basangisa biso, koya ya minele basangisa biso na makase. Bikolo nyonso eutesika mokote, bikolo nyonso eutesika mokote, koya ya minele basangisa biso, koya ya minele basangisa biso na makase. Talangwisanika ina kote tinwani na kifumu, talangwisanika ina kote tinwani na kifumu kiadi. Talangwisanika ina kote tinwani na kifumu, talangwisanika ina kote tinwani na kifumu kiadi. Tozangi boyokani tokowela na bokonzi, tozangi boyokani tokowela na bokonzi mawa. Tozangi boyokani tokowela na bokonzi, tozangi boyokani tokowela na bokonzi mawa. Sosanga watanganga wasaya kuwatuka, sosanga watanganga wasaya kuwatuka ntiona. Sosanga watanganga wasaya kuwatuka, sosanga watanganga wasaya kuwatuka ntiona. Lukaka utangaka oyebe payo, lukaka utangaka oyebe payo.